Bokonzi Nzambe apesa biso, eloko ya liboso ezali kokotisa kimia na mboka, faire régner la paix et la sécurité. Ye olingi okóma mokonzi oyo kosenga na bana Tshangu bobima bobwaka mabanga. Eske ya solo yo ozali mokonzi? Ya solo yo olingi okóma mokonzi? Biloko wana, bandeko na ngai, soki moto aya kosenga bino, boloba na ye: kamata mwasi na yo na bana na yo, bokende na bala bala. Nakoya mokolo moko te nasenga bino bobima na balabala, bokenda kobunda mpo ngai nazwa bokonzi. Ekozala te. Toboti bino, ntango biso tokokufa, bino bozwa bokonzi. Motima mabe kotindaka bana baninga bakendaka kosala mobulu wana ezali motima mabe. Kimia ifo ezala na Congo, ezala na Est, ezala na Tshangu, ezala na kati ya Kinshasa. Na kimia wana, baleki na ngai bo basalaka mobulu, batika. Tokokani, eza esengo te ke Tshangu ekoma centre ya bakuluna.